Allah subhanahu wa ta'ala nzambe naye katika watu na kukanisa tio zali malamu pamoja batumususi upoba cheki na lisangoza libosha watu kukanisa tio zali malamu kwa kanisusi kwa cheki na mulungani bale nyakasi ya lisanga kwa cheki za mulungani safi babile kwa chef kukanisa teke bato bile wao dirishie uzali malamu kuleka bango kwamba pia takususi wao hewa na kuleka bino mutaebi yango halibino ke bawo ke nzembe mutaebi yango ndeza ngaketi sepe ya bino boko na teke uzali malamu papo ya misusi wana ndeni moko pena basi binoko oyo ezali kobebisa te ezali kochamu mbini nga ndinga meme tina kasi na fuwe na biso nzambe asabisi yo ozalaki na mwasi moko ozalaki na mwasi moko oyo babaki na ndenge Islam ezali kosenga mibeko ya Nzambe na traduction ya Prophet Muhammad obaki ndenge wana mashallah Nzambe asabisi yo okomina ya mibale okomina oyo ya misatu bamba pena